Prière ezali lisolo. Lisolo entre mutu na un autre supérieur. Na ka échéant pour na biso awa, c'est lisolo entre biso na Nzambe. Mais eza na monde mususu wezalaka lisolo ya mutu na monde invisible, c'est-à-dire maître invisible, être supérieur au moko boye. Donc prière ezaka te que pour na ba chrétien, pour na biso ba na prière ça na nango partout za bandoki ba occultiste ba magicien partout. Ko prier lingo banene ko solo là. Hein, ko solo là, soit en faveur, soit en défaveur. Hein? Ko solo ana être supérieur pour na ko luka faveur ou bien défaveur. Défaveur ceux qui par exemple nazo sengela mutu mabemo boye la ye. Na kaneti ba magicien, ba occultiste ba ko sengela mutu ana balungole na musala. Mais azo solo là na être oyo yazo dépendre na ye. Être supérieur azo dépendre na ye que non grand maître parce que ba maître visible bazali na ba maître invisible bazali. Ba maître invisible ndé ba esprit. Ce que ba visible ndé oyo. Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Un grand merci na biso tubozo la na biso de partout. Bonzambe na bonzambe lola ezofuta simananto ya kolobaki nzama boto voyez lisusu wapi na manso azoselela biso elongo na pasteur Feza Misia la bouche autorisé de l'Éternel depuis Zurich, na filo mukwa ya motema ya bivense de homo depuis l'on pe na maman Gisèle Luke le motema papa Emmanuel et na Boston. Bonzambe na bonzambe yesunde mosu qui se bien aimé toujours na cadre ya ko informer binon le lot ozali na nani na pasteur Jean-Marc Mutombo o ke boyebi très bien ex magicien toromeka ko solona et lisola lelo message à memeli biso na pourquoi le lot sur la prière, la révélation est vraiment moins mingi. Vous allez vraiment connecter, vous redécouvrir, il y a moins mingi et bédé koleka et longo na papa nabiso Jean-Marc à qui je m'avais dire shalom papa. Shalom mon frère. Bonne santé papa. Santé qui te connaît mon nangolo nzam. Kala to mona lisusu. To mona lisusu. Vraiment dilo bana bande bazola ndo. Na sepel lisusu ko ya tando ke oyo ya biso ya voix céleste. On a partager na bino notre kaka ba témoignage mais cette fois-ci Nzambe a sepela ki toka bola une expérience sur la prière parce que prière ya ngonde base ya christianisme. OK bande bazola na biso papa na article autant o expliquer biso c'est quoi la prière to kaka to ki ne ko prier to prier. C'est quoi la prière? Peu importance nini prière et ça on a ba vie na biso pe et le koni ni prière ça la na ba vie na biso mais un peu ko expliquer biso mais un peu ko comprendre ni nyango sali et la qui c'est prière prière ezali lisolo lisolo entre mutu na un autre supérieur na ka échéant pour na biso awa c'est lisolo entre biso na Nzambe. Mais eza na monde mususu wezalaka lisolo ya mutu na monde invisible, c'est-à-dire maître invisible, être supérieur au moko boye. Donc prière ezaka te que pour na ba chrétien, pour na biso ba na prière ça na nango partout za bandoki ba occultiste ba magicien partout. Ko prier lingo banene ko solo là. Hein, ko solo là, soit en faveur, soit en défaveur. Hein? Ko solo ana être supérieur pour na ko luka faveur ou bien défaveur. Défaveur ceux qui par exemple nazo sengela mutu mabemo boye la ye na kaneti ba magicien ba occultiste ba ko sengela mutu ana balungole na musala mais azo solo la na être oyo yazo dépendre na ye être supérieur azo dépendre na ye que non grand maître parce que ba maître visible bazali na ba maître invisible bazali ba maître invisible ndé ba esprit ce que ba visible ndé oyo azo un coachiko wazo orienté yo ndenge awana mais sikoyo awa biso tozo yekola awa quand bien même nazo épingler makambo monde mususu wana mais nazo lobela c'est-à-dire li solo ya ngai chrétien na Nzambe Elohim créateur du ciel et de la terre. Donc dialogue wana li solo wana hein Nzambe nanga limbisa ngai na sali mabe comme li solo wana c'est ça la prière. Nzambe ngai sunga ndeko boye dialogue wana li solo wana c'est ça la prière. Maintenant naoko tuni sur bolamu ya prière ezanini pe kozanga prière zanini
yango tokoye kolango au fur et à mesure parce que aux écoles hein l'école vie nous tofungoli une école de prière na chaîne na voix céleste tofungoli une école de prière une école de prière tokoye kola prière koyeba tozo senga pa nani pona ni to tchaka au nom de Jésus to senga pa nani pona ni to tchaka au nom de Jésus pona ni prière il faut la adresser pas nzambe mais na canal kaka ya Jésus donc biloko wana nde tokoye kola toko approfondir yango mais une introduction nanga la fois passée na wana oyebisa batu que ceux qui tozo yé ko la prière ezate que apôtre Jean-Marc avandi boye a créé le comme boye nazui yango na kati ya Bible tozo ki Luc chapitre 18 verset 10 à Luc chapitre 18 verset 10 à 14 kuna toyokaki bakotangela biso mais na zolo banano Luc chapitre 18 verset 10 à 14 Luc 18 c'est ça? Oui. OK. Verset 10 à 14 18 hein? Après 10 à 14 10 à 14 OK. Nous lisons au nom de Jésus. Nous rendons grâce à Dieu. Deux hommes montèrent au temple pour prier. L'un était pharisien et l'autre publicain. Les pharisiens debout priaient ainsi en lui-même. Ô Dieu, je te rends grâce de ce que je ne suis pas comme les restes des hommes, qui sont ravisseurs, injustes, adultères, ou même comme ou même comme ce publicain. Je jeûne 2 fois la semaine. Je donne la dîme de tous mes revenus. Les publicains, se tenant en distance, n'osaient même pas lever les yeux au ciel. Alléluia. Mais il s'est frappé la poitrine en disant, ô Dieu, sois apaisé envers moi, qui suis un pécheur. Je vous l'ai dit, celui-ci descendit dans sa maison justifié plutôt que l'autre, car quiconque s'élève sera abaissé, et celui qui s'abaisse sera élevé. Oyo ezali solo Yesu azolakisa bato tolenge ya bato bane basambelaka azopesa leçon leçon ebele za place wana nanto koti na kati na yango te mais lisolo yo introduction nango penza eza na Luc chapitre 11 verset 1 à 4 apprends-nous à prier Seigneur enseigne-nous à prier 11 combien 1 à 4 Luc toujours. Jésus priait un jour en un certain lieu. Lorsqu'il y eut achevé, un de ses disciples lui dit, Seigneur, enseigne-nous à prier, comme Jean l'a enseigné à ses disciples. Voilà. Il leur dit, enseigne-nous à prier comme Jean a enseigné à ses disciples. Oui. Il faut vraiment bananzambe to enseigner bango ko ça kosambela parce que ceux qui ba yebi kosambela bien ba comme ba véritable chrétien ba vous en contact permanent na nzambe pe puissance ya nzambe osani ni et que se déclencher na kati na bango bazo senga Jésus a enseigné bango comme Jean-Baptiste le prophète a enseigné qui pe ba disciple bazo senga yango nde sikoyo leçon on ezo continuer na chapitre tout kotanga ya bandeli batumi balé baki ko sambela c'est Jésus qui donne azo pesa mon lokola lisese batumi mi balé baki ko sambela moko publicain moko pharisien babani ko sambela bango so batelemi oyo azo ba naza lokola oyo te ngana jenaka 2 fois par semaine na pesa ka 10 minanga na salaka boyeboy azo vanter makambo ye asalaka mais mususu na babi etelema ki ye mutu ya kokita na se maboko na tolo azobeta na tolo bi Seigneur naza dignité na kokite na longo banité na tombola te longi na tala bonzambe na yo parce que naza musu muki siko Jésus azoba na bato mibali bango nso basambeli te oya sambeli mais bango nso malobi ba yambika ka moko losambo ya moko nde ndimami ya mususu wana nzambe rejeta moi considérant le kola orgueil yango na tolobi ke soki mwana nzambe yebi osambela malamu ba yebi ko placer ba mona ye na tango ya prière yebi ko placer ba mona ye bien alors le sambone ko yokama pe soki le sambone yokami et kozala esengo parce que objectif na biso ezanini tozala quand même bato que tango yo chema bolongo na se ozoyebisa nzambe likambo omoni pe befe mais po befe ane monana ezana ba condition ba norme ya prière ezana ba norme ya prière so ba norme ya prière ezate et aussi mbate
eza lokola na compara kango lokwa mutu azolamba fufu ozocha oche mai ozwi mai wana etoki malamu te alors ozwi fufu osa nini oche fufu ekoteba te parce que norme ya kolamba fufu ekokisami te prière mpe eza na banorme nango tant que banorme ebongisami te moyen mpe prière na yo eza un impact eza te alors tala nanu conseil nzambe azopesa biso na proverbe chapitre 15 totanga verset 8 après verset 29 eza continuité ya mateya oyo tobandaki la fois parce que osungana na lecture proverbe chapitre 15 après ce koto koti na bozindo lekuna bakomi yango te nakomi kaka verset mais ezoloba boye ezoloba boye losambo ya moto mabe donc ndeko kosunga biso kuna ata na lecture parce que so osungi biso ekozala malamu mingi parce que telefone eza yo moko oyebi clé nango donc proverbe chapitre 15 verset 8 azoloba boye losambo ya méchant ezali lokola dérangement na mato ya nzambe tangela biso yango combien proverbe combien 15 8 15 8 okay. Les sacrifices des méchants est en horreur à l'Éternel. Sacrifice à méchant. Ah, la prière des hommes droits lui est agréable. C'est-à-dire le sambo ya moto asembo, moto malamu, moto ya bongi, nanzambe, moto wana ezo sepelisa, le sambo wana ezo sepelisa nzambe. Donc il y a batu misusu azo sambela ne mais le sambo nezo sepelisa na nzambe te. Ezo sepelisa nzambe te. Donc nzambe aza kutu atakuna te. Et verset 29 a confirmé. Toujours dans Proverbe chapitre 15, verset 20, parce que tu as zindandé les lots place wana makasi. Le verset 29 dit quoi? Proverbe 15, verset 29. L'Éternel s'éloigne des méchants. Ah, nzamba kendaka mosika na mutu mabe. Mais il écoute la prière des justes. Mayo kaka lo sambo kaka ya mutu yo azasembo. Voilà un peu ba verset au mibale, verset oyo ndenge zoloba. Bien aimé, bato ebele bazoba na sambela mingi nazwa résultat te na bondeli nzambe mingi nazwi résultat te na lembi na baye ozo baye yo baye na yo mais ngana koyebiso ke soko okoti na banorme nazopesa yo na école de prière okomona ke prière no ekoma efficace prière no banosala befe boza na batémoignage de partout ke bato tokota na bango baprière tosambela nakolo bateke bato nyonso bazo à 100% nini résultat favorable au bango bazo luka na prière mais sur 100% plus de 70% bazo résultat favorable bamsu bazo résultat favorable était raison yango tokoyoka ngo na kati école de prière parce que zana ba prière muso yebisi musala nzambe sambela ponanga assembeli mais résultat monanité pourquoi premier élément ezali si la personne dont on demande la faveur n'est pas en communion avec Dieu, c'est-à-dire muto azo senga ba bonde la pona ye, aza en communion na nzambe te. Nzambe ayoka lo sambo wana te. Donc yo muto bengi mosali na nzambe, prophète, apôtre, docteur, évangéliste, ces hommes de Dieu là puissants, ces hommes de Dieu là mandatés par Dieu. Baza wana pona ko sambela pona yo parce que baza ba sacrificateur. Mais tangu yo muto za ko yebisa abonde la pona yo. Boyokani otindelanga moi quelque chose na cha crédit pona bana kutanto bano benga na to sambelaka oui muto abato alati souci abandi ko sambela pona yo mais nzoka nde yo nanu muto ba sambela pona yo tu as un problème. Quel est le problème que tu as avec Dieu? Si tu as un problème yo nanu muto oh sengi prière vous avez un problème na nzambe arranger nanu na nzambe nanu avant que benga musala na nzambe ou soit yambo te musala nzambe akota no ba prière. Il faut déjà nanu yé mosali wana asolola na yo bien pour yo réparer nanu na nzambe. Dès que yo se réparer déjà na nzambe, maintenant on mona que prière et kokende bien. Ndekwa kosunga biso na Jérémie chapitre 7 verset 16. Lisolo ezoloba nini kuna? Na Jérémie chapitre 7 verset 16. Eza lisolo ya Jérémie prophète ya nzambe. Azo bondela pona tina ya libota na Israël. Mais na kati ya Israël ango ekolo mobimba toute une nation. Yango mwana banolo ba même ba prière de la nation ya Congo. Bato bazo to sambela pona mboka. Ba ndio benga bato kingandi yaka tous ces pasteurs. Donc to eto sangani to keto sambeli tozo sangana ka bisangana sangana bongo to keto sambeli mais to ebite ki relation mutongo to sambela wana na nzambe za ndenge nini
bongo mboka ngope relation ngona nzambe eza ndenge nini c'est compliqué. Tozotala exemple moko na kati ya Bible ya mutu azosambela pona ekolo. Jérémie chapitre 7 verset 16 ezoloba nini? Jérémie. Merci mon frère Tangela biso. Jérémie chapitre 7 verset 16. Toyoka ndenge nini Jérémie azolela. Toyoka ndenge nini Jérémie azoyoka pasi pona tina mboka na ye. Basali ba serviteur de Dieu belé ya Congo. Ba serviteur ba mboka kilikili balela epa na nzambe pona mboka na bango. Mais parfois makambo bango zo senga ezo simbate po nini yoka réponse nzamba zo pesa aw. Et toi, Yo Jérémie, ne cessez pas en faveur de ces peuples. ko intercéder te, intercéder dit ko senga ngolu te, ko senga mawate, ko senga bolimbisi te pona libota oyo. N'élève pour eux ni supplication ni prière. Ko tombola mongongo na yo te, ko sala supplication te, ko supplier c'est ko senga mawa. Ko sala pe prière te, ni supplication ni prière. Ko supplier ngate nzambe na ko yoka te. Pona batuana. Ne fais pas des instances auprès de moi. Ah, ko sala instance te, ko insister te, ko sala même ataba sacrifice te. Ko yoka na ko yoka yo te. Okay? Quand je n'écouterai pas. Na koyoka na ngai te, nzamba alobi na koyoka na ngai te. Pourquoi? Allez-y. Ne vois-tu pas ce qu'ils font dans les pays de Juda? Ozomona te makambo nini bango bazosala na kati ya mboka. Ozomona te makambo bango bazosala na kati ya mboka. Et dans les rues de Jérusalem. Même ata na nzela na Jérusalem makambo mabe bango bazosala yo ozomona te. Les enfants ramassent du bois. Tsukela tawana. Lisolo ezaki nini? Na Israël bakomaki kolokota bakoni, basali ba gâteau, bazwi bazo tumba mbeka pona nzambe moko o bango bazali ko considérer reine du ciel. Reine du ciel a déesse moko boye, donc lima un génie moko boye na espace awa. Balobi bakomaki ko sambela ye, baza ko adorer, bazo sala ba offrande, bazo sala ba sacrifice. Mais dans l'entretemps, tant que nzamba komi ko châtier bango, passe koti na mboka, nzale koti makambo ezo marché te. Maintenant babi toke n'est pas Jérémie, toi bisa Jérémie asambela pona biso. Jérémie a bandi kolele pa nzambe nzambe abise jamais na koyoka yo te. Nde place na zai ko yebisa OK. Oko yebisa musa nzambe asambela pona yo. Mais makambo yo yo zo senga wane pa nzambe. Nzamba ko ndima yango asaleli yango tout comme pa boyi ko sala. Pourquoi nzamba boyi? Talanen awa. Nzamba boyi lo samba Jérémie. Nzambe muto aponi Jérémie, abina pona yo bwanda libumu ya mama. Nzamba pona Jérémie, Nzamba tindi Jérémie, Nzamba fortifier Jérémie, Nzamba remplir Jérémie na grâce na puissance. Mais mukolo wana Nzamba boyi koyoka losambo na bi komeka no kutu te ko senganga, ko insister kutu pete parce que na koyoka yote. Mais loni nezo pousser Nzambe ayoka losambo mosali na yete. Bizaleli ya batu oyo Nzamba zo sengela oyo mosali azo sengela faveur. Abi bango bazo sala mabe, bazo changer te na makambo bazo sala ya mabe, mais bazo yebisa yo senga nga bolimbisi, o sengela bango ponga na yoka na yoka na ngate. Donc il y a des prières tant muto zo sambela nzambe déjà hayoki kanda. Papa, yo zo senga basengela faveur epa nzambe. Mais ozo boma batu. Basengela faveur epa nzambe. Ozo kende kota ba makita ya mabe. Ya kotila batu ba poison. Ozo kota ba makita mabe. Ozo sala ba makambo moko eza malamu te. Non seulement ozo kota ba makita mabe, ozo na kata ba science occulte. Oza kuna kati anda kuna yo na ba bikeko ya ba démon, oza na ba bague, oza na ba biloko ya talisman, mais ozo senga pe ba sala na nzambe ba sambela pona yo. C'est quel type de prière? Nzambe za na kati ya makambo wana te. Oto sambela pona mutu boy. Eto sambela pona mutu boy, oui. Mais mutu wana relation ni naza nango ye na nzambe. Mutu wana yozo sengela bolimbisi wana. Mutu wana yozo lele pa nzambe wana, po nzamba yoka yo, relation na ye eza ndenge nini? Israël bazali na relation malamu te na nzambe parce que bazali ko sambela reine du ciel. Bazo salele bo offrande. Prière à Jérémie ko za impact te. Tale pa nini yo komisi biso basali, prière na biso eza so efficacité. Tant to bondela pona yo. Tala ba prière na biso eza susu na nguya te. Ezo sa sube fait direct te di tiko tak. Pourquoi? Parce que relation na yo na nzambe
eza malamu te. Israël libota nzambe bakomi kosambela reine du ciel bazosala basacrifice ntango mosakoli abandi kosambela nzambe babi na koyoka te vanda kimia. Omoni nzambe akomi ogangela biso basali lelo ayibo vanda kimia nayoka bino te oke mangengenge oke soki luzizila oke soki wapi ozosambela nzambe babi kanga monoko na yo nakoyoka yo te. Mpo na nini bizaleli ya ngambo ya bato tozosengela faveur yango wana nazozonga nano epa na yo bien aimé olelaka lelaka est-ce que nzambe azoyokanga te nzambe azosalisanga te nzambe azosunganga te nzambe apesinga mokongo nzambe asundoli ngai nzambe azoyokanga te nasali bapriere ndenge nyonso napesi bofrande. Oui, la première des choses il faut nano préparer réparer yo na nzambe parce que yo nde tempelo yo nde hotel ya nzambe. Hotel ya solo eza nde yo, tempelo ya solo eza yo. Réparer nanu yo na nzambe. Soko réparer yo na nzambe na yo par rapport ya vie na yo ndenge zo mene yango, par rapport ya elobeli na yo, par rapport ya ajustement. Oza mona nzambe mais oza honnêteté na ba faire. Escroquerie bapesa eloko bokendo tikela mutu boye monana te. Bapesa mbongo mutu kendo pesa mutu ana mbo bayibenga ngona nzela ba caractère mabe bizali ya mabe ozo sepesa nzambe te. Idolâtrie kolinga mbongo mingi kolinga lokumu kolinga lokoso nyonso eza ba idolâtrie biloko wana esepesa nzambe te et empêchaka nzambe asala te Bible lobi Dieu n'exauce pas les pécheurs. Tala na verset tuti otanga awa babi lo sambo ya muto ya za sembo nde yango na nzamba yokaka lo sambo muto za sembo te nzamba koyoka ngote sembo wana ezotala ngambo mibale sacrificateur muto azo sambela na muto azo intercéder en faveur na ye. Tozi exemple ya mibale ndenge nini nzamba zoboya koyoka lo sambo ya mutu mususu. 1 Samuel chapitre 16 1 à 3 Samuel pe komela kiye autorobi Jérémie nazongi na Samuel olimbisa ngai parce que nazo préparer yo faut to sambela il faut to koma na niveau ya ke to sambeli nzamba yoki biso mais po nzamba yoka biso po nzamba ya nola biso il faut to maîtriser makambo yo parce que za mutu ya makasi. 1 Samuel chapitre 16 1 à 3 nini ezoloba awa. L'Éternel dit à Samuel, nzamba alobi na Samuel, quand cesseras-tu d'éclairer sur Saul? Ti mokolo nini yo kotika kolela lela pona likambo etali Saul? Je l'ai rejeté. Ngai nzambe na bwaki Saul afin qu'il ne règne plus sur Israël. Pote ye adondo lisusu te na mboka Israël. Remplis ta corne. Zwa liseke na yo tia mafuta. Et va, je t'enverrai chez Isaïe. Nazotinda yo pa ya Isaïe. Mutu na Bethléem. Quand j'ai vu parmi ses fils celui que je désire pour roi. Pote na libota ya Isaïe na poni mutu oyo nga na lingi ka koma roi. Ozomona. C'est ça. C'est ça. Donc Nzambe azomona mosali na azolela. Azolela pona nini parce que moni roi za rejeté. Roi za abandonné. Roi za susu na lilobate na mboka. Roi makasi esili. Roi puissance esili. Abandi kolela. Zambe aza mosali na yo, aza mopakolami na yo. Mais pona nini boye? Zamba yebisa lobi yoka. Tika na yo kolela. Arrête de pleurer. Arrête de te lamenter. Pona mutuana parce que nzambe na sina rejeté. Mais mosala nzambe a ko intercéder en faveur non deni nzambe a rejeté yo. Mosala nzambe akosambela pona yo ndeni ni ozo solution tant que yo na nzambe relation malamu ezate. Bien aimé, bandana no ko réparer yo na nzambe parce que prière ya mosali ata mosala na alliance na nzambe ata za puissant ata za na don ya miracle mais soki yo nanu mutu oyo azolinga bondela pona yo bozala relation malamu te na nzambe moyen nzambe yo kapeza te. Voilà yangwana ezalaka makambo misatu. Si la personne dont te demande la faveur n'est pas en communion avec Dieu, Dieu n'exauce pas la prière. Deuxième élément, balobi, si la chose demandée n'est pas dans la volonté de Dieu. Et lokoyo ozoye bisa mosala nzambe asengela yo pa nzambe. Soki loko ngo wana ezala kati ya volonté ya nzambe te. Donc nzambe pe moyen a exaucer prière wana ekozala te. Ekozala te. Oyebi ke
makambo mingi tozo sambela yango Jésus azoba que vous demandez mal. C'est pourquoi vous zozoate. Ozo senga na ndenge mabe. Ozo senga na ndenge bien te. Lo esengeli na yo. Eloko yo zo senga wana. Eza l'encontre ya volonté ya Nzambe. Siko Nzamba ko ndima ondeni. Ozo senga Nzambe sunganga nakabwana na mwasi nanga. Mais soki mwasi wana ozo lingo kabwana na ye. Eza mwasi Nzambe nda pesa yo. Malgré l'imperfection na ye, alingi bozala na ye. Biso to ando sambela boka bwana yo simbate. Nzambe sunga mobali oyo démon oyo to kabwana nga na ye. Mais mobali wana aza dans la volonté de Dieu, il faut azala pembeni na yo toute ta vie. Ce que prière na biso ça n'impacte te. Et vous en effet te yondo zobo ya mobali wana peut-être pour moni bereur na ye. Yondo zobo ya mwasi wana pour moni bereur na ye. Mais Nzambe peut-être na volonté na ye ninka bozala bino na ye. Po yebi finalité na bino ekosuka ndenge nini. Yango nande walobi a. Si la chose demandée n'est pas dans la volonté de Dieu. Donc, eloko yozo senga. Isa on a katia mukano wa Nzambe te. Nazo pe ce exemple mibale. Jésus-Christ a demandé à Dieu alungo la coupe. Jésus-Christ na katia mokili. Jésus-Christ est homme. Nazo be Jésus-Christ est Dieu te. Mais Jésus-Christ est homme. Dans la chair, na katia mokili oy. Et comme na katia jardin de Gethsémani amoni na vision. Ndeni bazo maltraiter ye. Ndeni bazo faire souffrir ye. Sina ndenga okene kokufa. Somo ya nzoto esali ye. Parce que Jésus-Christ est homme. Azaki na nzoto ya bomoto. Ayoka kanzala. Ayoka kakanda. Ayoka ka esengo. Donc bomoto nyonso ezaki kati na ye. Alors, bomoto tango esalaki na kati ya nzoto ya Jésus. Jésus a sambeli pa tata. Abi tata, est-ce que kolungola coupe oyo te ya souffrance oyo? C'est-à-dire kolungola liwa oyo te. Okolungola mauvais traitement oyote ba beta ngai ba malmene ngai ba beta ngate ba malmene ngate pe ba bomanga te. Heureusement tant nzoto zolinga sala bon Nzambe agir pe na kati na ye abi toutefois que sa volonté na ngate mais ça la volonté na yo. Il y a des prières oyo il faut yeba que quand bien même basambeli pona yo il faut toujours volonté en Nzambe ya onde ko kisama. Et ce qui kambane za volonté en Nzambe te ekosimba te. Or, dans la volonté en Nzambe, pour Jésus, il fallait vraiment, Jésus-Christ a souffert kabongo. Il fallait vraiment, Jésus-Christ a koufa. Il fallait Jésus a koufa. Ah c'est quoi? Bongo ngana yoto sa bomo ya seko. Mais tel temps Jésus-Christ a zobako, est-ce que kolungu la kopote? Est-ce que Nzambe a yoka prière wana? A yoka ngote. Élément moko. Tala na kati ya Bible, okomona na Luc chapitre 22, verset 39 à 43. Ne histoire wana ezakuna. Nazo peso histoire ya mibale ya muto azo sengeloko mais en kati ya volonté ya Nzambe te. Na Exode chapitre 32 verset 32 Moïse azo senge pa Nzambe abi Seigneur lungola kombo nanga na kati ya buku na yo soko kolimbisa peuple oyo te soko kolimbisa bana Israël te ndenge basali mabe ozo pinir bango ozo pesa bango bitumbu soko kolimbisa bango te lungola kombo nanga na kati ya buku ya bomoi. Est-ce que l'autre est volonté en Nzambe? Eza volonté en Nzambe te Moïse moponami. On Nzambe alobi na ke yo kutu na commission Nzambe. Yo na commission Nzambe. Mais si comment muto Nzambe alobi ke yo na commission Nzambe. Aloba ke no lungola kombo na ngala kati ya buku abomo. Non. Nzambe kwa koyoka le samba modèle wana te. Jamais. Jamais de la vie. C'est pourquoi Moïse n'a pas été exaucé na prière wana. Aloba ke Nzambe lungola kombo na ngala kati ya buku ya bomo. Na Nombre, chapitre 23, verset 19 à 27. Wana na Nombre. Prophète Balaam. Balaam, azaki prophète. Tango Balak roi yaba pagano, ake okuta na yepote ala ke la Israël mabe. Ayebi sieni. Abi na yebi ke makamu nyonso yo sengaka. Ozwaka akor nango. Nyonso yo osengaka ozwaka akor nango. Oh, merci pour la présence des anges. Nyonso to sengaka, to zwaka yango. Mais na lingyo kende o maudire peuple wana. Balaam ayoki. Azui pe bambongo. Akei. Tango akei ti akomi na ngomba azotala Israël place azalaki na kati ya plaine. Azoluka siko a maudire Israël. Mais le kola déjà azosenga a maudire Israël, mais Israël a déjà béni. C'est-à-dire le sambo na ye ezoke na l'encontre ya volonté en Nzambe par rapport à Israël. Oui, okolo bakeno nazoda ke la mutu mabe. Ola ke la mutu mabe muto Nzamba pamboli. Ozolo bake o maudire mutu. Ozolo bake nazo senga liwa pona mutu wana. Mais Nzamba zo mona ke mutu wana yozo sengele liwa après 3 ans
après avoir que ça l'homme 3 ans après abongo la motema 3 ans après akoma utile na maboko na loboko nzambe siko yozo senga mutwana akufa nzambe akondima yango te nzambe akondima yango te et c'est comme ça que ba prière ebela batumi bazo sala ba bossa na élément moko ya koloba ete que ta volonté soit faite. Au moni Jésus tant oiseau enseigné batu sur la prière nan to komi kunate alobi notre Père qui est aux cieux tata oyazana likolo. C'est là où je vous dis que prière nous adresse à comment et pas nani. Jésus a opé sa précision que tozo semble pas tata oyazana lola et non koko na biso akufa et non ange de chimoko boye et non mutu moko boye soki nani et non un prophète quelconque. Ndenge batu musuba comme osambela ba prophète na bango loka banzambe na bango prophète yaka kosunganga yako sala boye non non biloko wana ezalaka te moni nazoloba bien que tango Balaam akomi na ngomba abandi koluka ete afungola monoko ne po a maudire Israël. Mais qu'est-ce qui se passe? Au lieu de maudire Israël, malobezo mana monoko na ye eza maloba bénédiction. Roi Siliki abina tindaki o lakela yosko pamboli et ça m'a bongo 3 fois. C'est pour te simbate. Et yamisatu nangina lobake makamomi bale na lobaki liboso kozala en communion na Nzambe ko sengelo ko eza na kati ya volonté ya Nzambe. Et puis troisième élément ezali le temps de Dieu. Ozoluka obota. C'est bien. Mais est-ce que na âge na yo okosenga Nzambe mabota? Le temps de Dieu. Neti par exemple moi na 5 ans azobondela Nzambe nanga naza mwana mwasi to naza mwana mobali il faut na bota pe na mokili oyo il faut pe na tika elembo na mokili na kufa boete tout ça tant wana eza tant oyo ya kosenga mabota te po ko bota na façon nini po azana na capacité ya kobala te azana no na âge ya kobala te nano pe aza nzoto na ye na bomoto na ye nani e manifester te ukimobali pote akoki kobotisa mwasi. Même ce que c'est yango prière wana koza stock evandi e kozela ti tango ajine kokoka e kozela ti tango ya kobala ndesiko Nzamba yeko exaucer yango na temps oyo esengeli. Et l'année de même ndenge pe na ba prière na biso Nzambe nanga pambolanga tango Nzamba zotala yo soka pamboli ozana no briser te soka pamboli ozana no ba difficulté moko boye sur le plan spirituel Nzamba zotala que soki par exemple a pesio na temps wana okopengwa okobunga Nzamba akopesa na ntango wana te Nzamba ko préparer yo dès ka ko préparer masiko ekoki na temps wana ekoki nda kosala nini akopesa yo oyo za nango posa pona lelo retenir 3 choses prière nyonso te Nzamba ya nolakango na lolenge okaniseli. Premier élément Nzamba ko eloko liboso ya nalobaki ke Nzamba ko koboya ko yanola yo mosali oza en communion na Nzambe oza en communion parfaite na Nzambe mutu pozo senga la prière en communion parfaite na Nzambe mais Nzamba boy kopesa parce que temps ekoki na noté parce que eloko zo senga eza na kati ya volonté ya Nzambe te mais akoki pe koboya soki mutu wana aza en communion na Nzambe te ya wana tolobaki communion na Nzambe eza mutu ya makasi pona mwana na Nzambe ya mibale koyeba keloko zo senga eza na kati ya volonté ya Nzambe to na kati ya volonté ya Nzambe te soko za kati ya volonté ya Nzambe Nzamba kopesa musu za kati ya volonté ya Nzambe te Nzamba kopesa te. Dernier élément tolobaki temps de Dieu temps ya Nzambe soki pe koki ataku to sali prière à makasi te ata sali ba sacrifice te résultat ekoya na pesi 3 éléments lelo simba ya ngoma élément wana tolobaki réparer na no yo na Nzambe na yo zala en communion na Nzambe dès que comme en communion na Nzambe yebaka ke temps ya Nzambe pe zalaka pe volonté ya Nzambe na kati eloko zo senga ezalaka pona lelo nazo chité wana tolingi tokota na étape ya prière lelo na ngina sambela pona batu nyoso o baza ba Kristo bana na Nzambe o ba soutenaka misala ya Nzambe na bité ba soutenaka apôtre Jean-Marc o soutenaka pasteur moko quelque part o soutenaka église moko quelque part o soutenaka ndeko Alvin na ba émission zo sala o soutenaka mosala na Nzambe en général sans que l'église na to pasteur na yo na ngina sambela pona yo. Est-ce que au komi ki tsali boso na Nzambe zalata na mabolongo parce que tes prières à supplication
na sambeli mosantu na Israël papa na Yesu Kristo Masia Zamba Abraham ya Isaac pe ya Jacob na bondeli yo pona batu nyonso bandima na muke oyo yo pesaka bango to na ebele yo pesaka bango ba soutenir musala na yo ba pesa basali na yo makoki ya kosala musala na kati na kimia ya kosala musala na kati na bolingo na zo intercéder en faveur ya batu nyonso Zamba lola na mokili mobimba oyo basunga ka musala na yo Zambe pambola bango kanisela bango olobaki ke okobosa na te bolamu nyonso oyo mutu akosala pona kombo na yo. Oui, Hébreu alobi Zamba za injuste te po abosana misala nyonso ya malamu oyo salami na kombo ya Nzambe oyo salami pona basali na Nzambe olobaki oza injuste te. Père juste nazo bondela pona tina libota na yo o se rappeler na misala ya malamu basala bapambola misala na yo bapambola basali na yo baliesa balatisa Zambe pambola bango na kombo ya Yesu Kristo na bondeli bongo tolobi amen 3 fois amen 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 Nzambe pambola bino.